Bonjour, bonjour, bonjour. Ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Bambote ebele bisika biso bizubino nzambalo la ayeba ko pambola bino bande konangai ba vraiment bino nyoso bosepe la kana la danoise. Bonjour, bonjour. Ba yenge na bande ko la biso ya bundu ya Congo na église ya PV ya Longo. Boboto bondeko na bande ko na biso église ya catholique. Oh, bah ça, que tout le temps, avec la tocosa, toki, pena lomba, ou t'en bah shalom, n'a pas homme de Dieu, bah chantre de l'éternel, bah shalom, bisika, bisubino, toute tendance confondue, je vous aime, je vous love, bah bonjour, bah bonsoir, ça dépend, erotalanga. Abonnez-vous, bande konanga, partagez l'émission, ceux qui osent à sous notification, nanga été, désabonnez, et puis, à s'abonner encore, fina cloche de notification, ou bien meka ko fina cloche de notification en gros plusieurs fois, ouais, au fini, voilà, ozo kaba notification nanga, et puis ko garder vidéo mon côté partagé parce que tozan a besoin, y a ba commentaire ebele, y a ba vie, y a ba tout ebele, et sungaka, vraiment na ko zonga nango na souka ya émission tozan ki ya moutou ya poste, nde kon epso congolais ou azoui babiloko na États-Unis, selon ba dire na bino, et puis toko analysant ou mouke, so ki li solo ou esili. Avant toko tanali solo, bino mou boye binga na zawana, nazali nanga yi mama ou yo, nazali cordonnière. Voilà les mots cordonnières. Yako bongi saba mabala. Yako sunga baninga babala na bango. Ezala kanango bien bande konangai. Voilà to ya kanaka to sungana. Yonde ko mobali, yonde ko mwasi. Ozo luka mwasi, ozo luka mobali. Ozo ebate osala ndenge nini. Nazali wana pona bino solution. La danoise maréchal la solution. Voilà, la solution azali wana na ye kaka wana po na sunga bino toza na site na biso site de rencontre o esala ke epesa mabala bien to benga kango live together. En tout cas boya bo s'abonner yaka ko komisa kombo na wana inscription eza gratuite yaka kozwa mwasi ya guna yo yaka kozwa mobali ya guna yo bande konanga. Je suis là, mon numéro de téléphone 0044 74 59 62 52 17. Yaka na lombangu toko sunga yo toko sungana. Voilà bande konanga li solo ya lelo eza ndeko mobali abenginga lobila danoise meka kotune langa ya onga na sepelana ya kaka na baka eza lokola casus moko boye biso na bino toko pesa conseil eza nango li solo ya mukuse eza mulayi mingi te aye na kana e après na suka na koya ko developper likambo ya mobali oya poste oyo azoyi baka biloko ya baninga. Alors, de comme on lobby la danoise, nazaki na copine na ngai, to vandi na 3 ans ya copinage. Donc, bazaki ko sala nyonso oyo, moi c'est na mobali bino mo boye bi basalaka. Ba bisou, ba câlin, ko passer au lit, tout bande ko sala ngou pendant 3 ans. Donc, vraiment copine na ye, et puis azali mbe moi si oyo, et comme ki ka to lo bandenge mso to ko ben mo pe déjà fiançailles. Malgré la tsaki na lubaga fiançaité na période wana bazaki vraiment très bien azo supporté ye aye famille na ye baye bi les garçons famille a moi si pe baye bi mon la moi si vraiment pona ye bande kozanga ka ke moi pousse moi ko boy mon sala si sa moi ba classe na ye akoma poser pona abala la fille. Alors nzambe ka ndenga sala na makamu na ye pe ndeko mobali asisi classe na ye azo ki pe musala na ye bien. Azaki pe na ba projet siko pour na abala mwana mwasi wana mwana mwasi na pe aligay mobali na ye vraiment ezaki bolingo moko ya bien na to boite na bolingo nyoso moi ba mikakato ya mike ezala rame ba bande ko bongisa ngo à l'amiable vraiment ce qui était bien bande konanga moi conseil ebele li selon moke bande ko basi bande ko mibali na zo senga bino likambo ba bengi dialogue. Bande ko ebele mibali ba kimaka surtout bana mibali ba kimaka dialogue alors que yango pe mutu bande ko so mibali ezo bibi sa ba relation na bino vous voulez vous enfermer na bino moko oza na likambo oza na problème tu veux pas exposer ça na muto ozo sepela na ye ezala ka bien te
na moi surtout na moi si na yo surtout na moto zo compter que l'hôpital zala na ye na nzela moko il faut kozala polele parce que nzambe ale kakaka na nzela ya bato bo ezali na bato mzu bazana grâce oyo nzambe asolulaka na bango personnellement likambo na ya ki asambeli lobi nzamba lobelie baza mukie en tout cas na yebite so bakole quand même 10% ya population mokili mo nzamba sala. Mais batu mususu bale kaka na nzela ya batu. Oyene te pala danoise, otuninga la danoise tala di kamboe boe boe, directement inspiration bimi na lobin de konanga salango boe boe. Mais le mousu nga imoko la danoise na li kambo nanga pe na yebi solution te. Nga pe na olinga nini na tu na pe batu. A bota nga pe na olika na problem boe boe boe, na salango pe nengi nini. Donc, eza bongo me, soki suko dialogue eza te, kosolo la malunga eza te na couple, en tout cas, il y a même couple qui fiançailles, même y a wapi eko simbate. Et simbata moukete. Donc, on l'embisa mouninga na yon moussousou, et simbate, et lekate. Et ça m'a bien ma kase. Alors, na osenga na bandeko basi, o bazala toujours renfermé, o te nga na olobalanga te, bon, azwa solution na ndenge na e, le quoi azwi position na yenga pe na tiki eka bongo. Bon, yo tiki eka ndenge wana siko bo vanda, po na souka na wwe kinde wapi. Parce que na bolingo, fou moko ka mi kiti sa. Mikiti sa soko lingi pe na mutu na yo oko mikiti sa bon soko moni pe mikiti sipe bele mutu ango pe a osa ba grodo ba fote leke bele a mama miye bela papa miye bela paske vie zaka moko voilà bande kuna ngayi la danoza mimaka emisyon na ye ndenge wana alon de komo bali alobi boye babande ki na bango bien te ope nzamba pambo liye e ye posa la kende komo si abeli fiancé na ye wana tokolo ba kopine na ye wana aye ko bela maladi moko ya makasi a kote hôpital ba traitement en tout cas atika ki ete abima ki pe libanda te ata la copine mususu malgré ba mesana ki deja na vi wana ya neti mwa sina mobali bino mo boye bi ba mibali sosi ba mesani na vi sexuelle eza pasi brusque maka bo akata yango alors mende ko mobali asa ki fort ya ko kata yango ya ko tele la mwa sina e azo bela. Félicitations de la mission mobile. Boza et belete. Alors, de la mission est salique. A moi, la moi, si on a belli, a belli, a belli. Tant que si il y a belli, ba 6 mois, ba, oui, bon, ma lundi, penza, ba, de la ba, ba sali, ba, traitement, tout, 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 de la moi, si, abani, ko se rétablir. Après une année, nzoto, ebani, ozonga bien, abani, azongi na ye, ba, lobi, pina, ma lundi, wana, eza totalement ekei, eza guéri, abani, ome la ba, kisimo, ya ma kasi. Vraiment maladie et si alors bazeka na relation na bango mais bandan de ko moi si abelaka nandenge ayekoye ko se rétablir une année à maladie siko bazo ki na deuxième année donc so to totaliser ba ne ba vandi comme le quoi 5 ans de ko mobali avandi une année sans ba rapport sexuel siko une année moi si sous à se rétablir mais bandan moi si a koma bien alinga ka lisusu te. Donc, ndenga zalaki na mobali, er moko benga, ko bakale, mwa ba passe en acte, mwa boye, mwa na mwa si wana aboya totalement. Donc, aboya na ye boli, mwa na mwa koma na mwa kaka, oza bien, ndenge nini, boye na boye. Mais mwa na mwa si azol ba kaka, chéri, je t'aime, kaka ba je t'aime, mwa ne zali, oza pe nan mobali nanga, mais ba acte zali soute. O asimba mobile o ba kende boy o ba sala boy nie alobila danoise et loko mokote alors ndeko mobile alobi non est-ce que a continuer na mona mwasi ndenge wana parce que a komi na ko banga alobi est-ce que ezali maladi mutu esali e bongo est-ce que ezali eloko nini bande ko bosto sunga ndeko mobile alobi siko na zali na penza na posa na siku tuna solola ki na yeke no na lingi na zali na posa na ya siku na famille na bino na ya ko se présenter pona na senga facture moi si andimi na yeka bongo mais azali na ye chaudité azali na ye froidité azana ye pe na esengote ke a ndenge ezalaka eh hey, mama mobali ngoi no rengai ah vraiment bande ko lokone za ke sengo makasi bande ko mibali biso boye barate bino badinan bo nora basi na bino te
En tout cas, et le quoi, nous sommes moi, Seigneur, c'est là en haut. Qui un jour, mon bali n'a a honoré na famille, na e ezaka esengo makasi. Ata koutou fetia mounen ete, me o yaka na famille, o loba ki bo pe sanga facture. Et puis ozu facture na yo fouti yango bande, on a mi kolo pe ka 500 pamba ya ya. Na 500 ou kaka 500. Voilà, donc, de komo bali alobi, est-ce que la danoise, moi na moi si wana, na continue na bala ye, ou bien na tika ye, est-ce que soni na bali ye, ako change, ako zonga nenga zalaki, parce que na zeli siko to vani na ye, 2 ans après malade, yango malade na ye, pepe in ane, na simba ye te loko te, me akoma na ye bien, ala taka na ye, azola tazo tambola na ye, mais, en tout cas, nanga vraiment, nazo mou na soubou lingwe pa na ye te. Maintenant, mon oko na ye kaka, je t'aime, moi je t'aime, tu es mon mari, tu es comme ça, tu es comme ça. Mais naba acte ezali, elo mou ya acte ezo salama ezati. Yango lobi la danoise, est-ce que na kozwa risque, yako koti sa mou na mou sebo na katya li bala, ako yako se langa boulou yeke, oube ara yako mimilanga elo konin. A vous, yako komante li solo oyo, ezali nini, elo konin e komeli ndeko mou si, après maladie na ye, abaye ndeko mou bali. Eloko nini, moi la moi si on a pe, aza ou lobate, aza ou ypsa moi et mou bal ne, eloko ezate, moi je t'aime, mais je t'aime na mon anko, na ba acte ezate. Bande konanga bolingo etan bolaka, na ba acte, na je t'aime na mon anko, na acte, acte ya kokaba, acte ya bakale, acte ya boe, bino mou boye, boza mikolo, toza na santa boute. Voilà bande konanga, y c'était ça, vraiment beau commenter, beau partager émission, non se pe la makasi, surtout na ba commentaire na bino, bande konanga biso to sunga, naka ezalaka bongo ko kansale msusu ndeko mobali ya beti lisolo na eme combien de ndeko mibali pe bazo passe na makambo boy ba msupe basi babala basi bacha bongo pe na bandako me basi mbala mo ba bazwa kaka degu siko bandeko na mibali ba osala ndene wana pe deuxième question ozana ndeko mobali mwasi na kati ya ndako brusquement akomi na ye na degu ya mobali na ye. Est-ce que Ali Bissou va rapporter à comme ceux qui fragiles, ceux qui frais, ceux qui n'y a pas de terme, non, frigide. Voilà, à comme ceux qui frigide, Babylon Morandé, est-ce que moi, Baliwana, à Kouvanda, Kakana, moi, c'est un dingue, est-ce que ma traitement pèse to si to lobele yango vraiment ezali nango alors bande konanga bo meka kokoma et osala kitoko makasi et puis bo partager émission surtout bo aimer émission bande konanga et sala ka bien ezalo ko bo pesanga ba fleur bozo yeminga bo pesanga makasi na ya lisusu liboso na bino vraiment bande konanga maman le kina bino la danoise maréchal bien signé maman des solutions de mabala bande konanga yi tokei to bande ko chité moi ko poati moi ko pa café. Pourquoi pas maï et belé et ça la bien bozana se a sous les baoba kota la nga bongo te ndeko nga mela maï et ça la ramalam même si on nga ko finganga tango ko mela maï et kiti sara motema bien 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 voilà bandeko toleki mouke tope sa moi solution mouke nandeko na ba commentaire oyo bilo bochaki nandeko mobali oyo asala kana poste na États-Unis atanga ba komba bandeko ba congolais sima ayi ba ba koli to yebite so pa ayi ba be kolo mususu me ba congolais bebele na moni pe ba commentaire ba msu ba komi ya biso pe to tinda biloko na biso mususu pe ekomate kaka kuna na États-Unis et puis même na ba poste surtout ya Belgique na zoka pe kala ba rapport na batu moko ba mindele penza ya ba belge ba yebisaka nga ba lobi madame, tu sais quoi ici vraiment ba congolais ba zoyi ba trop na poste toujours pe sa ba mosu ba poste côté ya ba triage ya biloko côté alors bande ko nga peuple na biso ezali peuple moko tokoki kobomba ngote tozo bape na Lingala on est en famille tozo ba na français te alors soki mabe ezali foto loba peuple na biso toza pe na miyibi toyiba ka trop na bisika misala même lamba msuba kende ke okena ndako epa ya camarade na yo okena toilette
okuti tam sous à l'ongola y moua bagine à mariage, abande ko sokola maboko, ou bien l'em so à l'ongola y ba bijou na yache, ou yibi yango peoke ote ka yango. Batwe bele pe ba sale la yango mi yibi, en tout cas na communauté na biso, mo yibi ezak makasi, bino mo pe boyebi, même na ba niveau ya gouvernement, na niveau nyo soto, mo yibi ezak trop, alors noto encourager le malte. J'ai vu beaucoup de gens, la vie, on les a partagé, hein, mais il y a beaucoup de gens au Balobi qui étaient à traitant à l'amiable, de comme au Balobi, à poste, ou à l'occasion du solo, on a été, ben, de Konanga, dans un attaque au Bandi Langote, ok, quand on avait une mission, on a au Mona, moi, c'est mon Balati Boubou, l'émission, on a, et Boubou, Bahi, Bakiwana, au Mona, voilà. Au retard de l'émission, au comprendre. Ah oui, ça juste un azopé, ça moi, ma réaction y a battu. Oh, le lobby qui était la danoise, il fallait moi la moi si on a à solanae à l'amiable après baluka solution. Ce qui était de comme au bal à wangani ou bien à boy, wanande à kende ko sa nini à fondaye pas chef naye. Il y a m'souba lobby, t'es la danoise à fondaye, t'es tous entre biso ba congolais, ba traité en moka kabaluka solution. Mais il y a des gens qui ont dit non à Fundaye directement et pas à chef naé parce que on les a qui moyibi et ali ma bémakas. Alors on a été à tant que moutouna conseiller à bino vraiment na bêtisete pour n'angaï bilo quoi bon bat traité à l'amiable été ndeko congolais laisser les choses et qui n'en a n'y a administration parce que yem de comme bal et en aza koyiba. Biloko ya ba congolais asala kana poste soka monika kombo na yo matondo kombo na yo chimalanga kombo na yo si c'est ki moseka kombo na yo lubanza dio kombo na yo ngalasi balamuka yibiki oyo za biloko ba congolais akoyiba yango akofungula tala koli so moni loko ezanga tina ambale sou koli no azongsiyo yebisanga ndeko na tanda nguya zo salango est ce que ça conseil que biloko na ose ni za bandeko na nga. Tout le monde a dit que les gens qui ont été battus, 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 les gens bande ko place nyo soto sala ka ba caméra et comment mais soko seli no likambo soko sala ozo mona ke ba okanga yote cela me dit que problème ezate mais jo problème e koya nde place soko yeba ke non ba caméra ezalaka bozo comprendre nde place soko yeba ke ba caméra ezalaka ba kozongisa dati wana soli de ko mo sa ki alo bibelo ko nanga yaki na période boye boye ba yaki ko délivre mon nda ko jour tel ba kokende ba kotala ba kamera ba nani ba salaki ndenge nini makambwana elekaki nde ko mobali ba kokanga ye alors pona ngai suko moni ozala nde ko na za congolais ayibi omoni ayibi il faut ofunda ye ne faut pas ko contribuer na lisumu ya moto parce que wana obino bolo ba ke a traité ngwa la miable atika bongo ezelo ko zo contribuer na mabe na ye ako continue toujours koiba ako tikate mais soki ba fundie azui mbano na ye azui tumbu na ye e ko pesa ba miyibi ebele ba correction ndeko nanga eza mabe ozala ndeko na bosala na ye ya congolais azo yiba ndeko na betela bino lisolo awa na magazin o ezaka awa ya tike max ndeko mwasi ya moni moninga na ye azo koiba ye olia loba zo lobate lelo ba longola bango musala na yo muto bane ko mona ozo lobate na muto ayiba ki ba longola bango musala na tike max tala muninga baby sa musala na ye pona nini ko bomba muninga ndeko mo mwasi yo sala ka hotel omona ka ni muninga no azo yiba ba ben ba penoir ba musala ko yiba azo ko yiba ba isui azo ko yiba ba dra yo zo mona ndeko mwasi ke ba kamera e muna kayo pe tango za ko muna. So ki ba kangiye un jour. Ako ebe kolo ba kete na moto za lama na tel. Ba msu baka mite mama be. Abi na hiba ka pe nga imo ote. Tango pe ozo ko hiba ko lingate mu nyinga no muna yo. E mande nga leo na zui na nga ka dra. E nga leo na zui na nga ka chokola na magazin. E leo na bimisi na nga ka boye ya.
Jouba ko kanga moninga wana soza mote mama be. A obi mso bi tenga na iba anga mote. Ye pa iba anso pe boke nanda kouni boku taba dra. Boku taba savo ba sokole lango. Boko sala boy, boko sala boy, boko sala boy. Alo bo sala attention. Moussala ezali tata, ezali mama. Kome moussala na lo yengete. Kome moussala na moibite. Mema moussala na yo sala moussala na yo bien. Na souka okozwa salaire. Salaire wana kozwa ekokoka na ba besoin na yo. Mais soko zo yiba, yeba ke salaire na yo ekokoka so na ba besoin na yote. Botu na ta bato ba linga kosala mingi ba extra na misala. Ba biso ba over, soko ba overtime. Hein? O lingi kosala toujours ba extra na musala, kosala ko benga benga, eh bo sangi mutu bo benga nga. Bo sali bo botu na bato na bije na bango. Et kokaka li susute. Soka sali moussala normal. A ou kokasu na bijete. Mbongo e kokate. A ou fouta ndako e kokate. Kolia e kokate. Parce que au kreye. Au fur et à mesure, oza kozwa plus. Oza ko kreye li sou ba posa moko e bele. Omo zangi na moutou ka moko. Okomi kozwa plus. Oza sala ba, ba extra. Okomi na moutou ka mi bale misatu. Okomi ko be, kope sa ba. O bandi kozangi na mwasi moko. Ba mi bale akomi na basi mi bale. Banda ko mi bale. Donc, parce que biki ah. Na mwasa mi bale wana na ko beta. Extra. Boussala na nga kuna na opese mwa 500. Ya onde na pesa a mwasi wana kote kuna. Mwasi anda ko eza bije. Donc. O créer et le comme il y a problème aux gens nos oyibos oyiba keba o créer et le comme au boy donc eza mon boulou eza mon boulou même ta biso boto ça ba YouTube on me sait bien à moi ozo mo quelque chose même les cambois te ko créer kaka o lukilo mo boy ne le kaka na zo mo quelque chose parce que aussi o créer que o ligue ozo extra bon mo boy. Yangwana bande kuna fo sala attention. Attention, vaut mieux koutou extra yango ezana musala. O créer moi deuxième musala na yo, mais ce qui ezali ki ozo yiba, yeba ki un jour ba okanga yo. So pe ozo sala ba extra leki. Un jour nzoto le ko lemba. Nzoto ezana besoin ya repos par semaine, même nzambe o ya sali mokili. A mukolo mo cha ki nazui repos. Et bon, yo boni, yo moutou, ya pamba ya souffle, ya mou kie kaka oyo, o li ko zwa repote. O koma ko sala, comme si, bazo landa yo na film. Mbon, o pozo sala, siko yo komi ke, yo komi na ba depense ebele. Oyo yebi lobi na ote, eske lobi na o, o yebi ango, eske ba depense wana, oko sepila na o, tu connais pas. Na peki si binote, bo sala nenge bo lingi. Me yeba ki tan bozo sala plus, makambo pe, ba depense ezo ko mape ebele. E pwi ko ba taxe pe, neti par exemple, nga ino yeb sabino, moi j'ai travaillé pendant 13 ans. Tan plein. Na train. Je fais aussi ba extra. Me na bo ya kango po na nini, na Danemark ba kate la kango 50% na taxe. Même il a pas payé belé ba te belé ba yebi na ba monté. Ozo sala extra na ba condamné kango parce que ba normalement ba zo sepelo sala mais côté musu ba yeba ki un jour o comme la mango sous problème na ndenge ba maladie na hôpital. Alors na Danemark ezala ki penza o ko sala na hôpital o sepelo o sala ba air mais l'air taxe ko ya e ko kata mona permis B ba benga kango. Na permis na normal, m so futaka 35%, 36, 38, plus ou moins ba esou kami na ba 40, ba kata ka biso kana taxe. Eh, mais si ko so o saleli, monta o sale extra wana, ba ko zwe ngo ba 50%, e kei na taxe, yo tika na 50%, o salini. To boy to yambi 50 wana, me ba katye bele. Si ko yo kor na yo, o ezo lalate, o ezo travaye boutou na moui. Bamsou parce que ba misala mingi o ba benga bato ba extra eza ba kayou hein o to benga misala makasi parce que mutu asala na ba bureau ba professeur ba médecin ba infirmière oui ba benga bango mais pas souvent mingi eza ka ba misala oyo ya makasi hein yeah. Alors abon attendez sali kotika muninga yi bate yo lo bato traité à l'amiable non kende ko funa na source et sika oyo azo sala place wa zo yibela. O kangia zo yiba nanda kwa muninga na yo. Signale.
au kangie azo yiba na magasin loba donc au eza bongo même na ba fête ba msu ba koma koyiba akia komo afungoli sac azo kota ba whisky azo yiba ma dekona ozo yiba whisky ozo yiba vin rouge et lo quoi 2 euros 5 euros 10 euros surtout ba toi France okina koyiba pinda vin rouge na dimite ke na France ba yiba vin rouge kuna ba vin moins cher au sakanate oza donc sur oza na 10 euros au cause va payer sous 5 bouteilles à bazin qui toko ya qualité bazin na bazin moins cher qui toko ya bien mais sur le bout de ma mouyibi au bandaka koyiba ce n'est pas bon voilà bande konanga to komi na biso na suka bon partager émission vraiment je suis là nazana bino toujours ensemble bon partager na sepela émission penda et zala partager et ozala bien puis bon répondre na ndeko na biso mobali oyo alobi est-ce que moi si wana atikaye ou bien abalaye est-ce que bosa si on anda kwa libala ko changer voilà donc bande konanga à vous de répondre bonne journée na bino nyo soto merci na ba onyo so balinga ranga et puis na ba onyo so babinga kapo na bo pesanga conseil nzambe a pambo la bino o ezali sous les baoba et pa ya mamale ki na bino la danoise voilà moi so aboya na e problème. En tout cas, bah bisous. Love, love. Bisika, bisoui, bino. Bye, bisous. Love, love.